nani Madi alobaka okende élection te mais à live na 4 jours abinde nino tozokende élection pour comprendre bautaki wapi pe bazokende ouais président Félix azwi kaka zingi bango abwaki bango. Bomba mabe bezake bitakura ya IDPS anomanga ekriwana bomba mabe me kombo na me eza mawana Eric lelo nde tozali koyebisa bino masolo ndenge ezali kotambola na RDC. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza bien po Nzambe azo protéger biso moko tozo protéger aza pe na sécurité oyo ezo protéger mais aza calme po population ne bazo sepela ne makasi toujours bazo tia na prière pe na mboka na kati ya prière boko sentir lelo masolo eza kitoko mais tozo yebisa bandeko nyonso oyo libandana oyo awa tozo préparer marche mpona kosoutenir chef de l'État a initié eloko moko gratuité enseignement etikala kosalama te na Congo ye akomi asali 9 mois abwaki bor wana donc lelo oyo mama azwi mpe akomi obwaka soki bana mpe bakomi otango bacrise na kati ya RDC esili donc yango wana po biso nyonso toza eloko moko ya kosoutenir eloko wana ndenge toza boye tozo préparer toza mama na mobilisation pour les 9 tokota na nzela biso nyonso donc esengo ebele tozoloba place ozali ozolanda biloko oyo tiaka na prière biso nyonso tozotia na prière po lelo soki mboka ezwi kimia ya bien ezwi développement makasi place obandi ata okomi na RDC te ozaka ya kosepela toujours. Bon, nazoyebisa bango nazofongola bino lelo lisolo basalaka eloko mosusu te ndenge baza wana na parlement bazaka na eloko moko basalaka bavotaka budget donc lwa mosusu likolo budget eza te mpona ndeko na biso mama Mabunda batika ye FCC eloko baosala bayebi bakoti bareunion basali tu bakweyisa mama Mabunda esimbi te ye mpe atalika makila ya peuple congolais baolela mingi balobaka parlement na eza ndako ya peuple lelo oyo sikoyo ndenge nini bango bakokomisa yango ndako ya baministre ndako ya badepute ndako ya mabumbi na bango te peuple neti azolela Nzambe azoyoka Mabunda nguya wana ekotele souci ya peuple ayoki yango neti aza pe mama akotaka ayoka 9 mois na libumu biso toyoka yango te ya yoka yango déjà a sentir mawa ya peuple congolais habité pona ngai les peuples d'abord yango wana mama bao distraire na bango bazobeta ba vertige eloko mo esama te pona mama Mabunda
baotika kolongola te problème na bango eza nini baye kocomprendre calcul na biso ya FCC fale tolongola mabunda totya mutu mosusu bavote baloi mpona avantage ya seni mpo banda kovote président seni na parlement soki président ya parlement wana atie baloi moko bavote kuna na parlement nde bakovote président ya seni na parlement mpona nini baye kocomprendre président de la république ye nde mutu anomaka mutu oyo aseni président seni mpo auta na société civile président siko anome ye siko place wana epesi bango vertige mpona nini ya koloba omoni lwa mboka na biso bataya yango na avantage ya Mese Kabila donc Mese Kabila avantage wana bataya yango siko président Félix azwika bord wana lati soka kotika une année le 24 bafilme ebandi na Congo le 24 janvier bafilme ebandi yango wana te nguya wana sikoyo ebanda kosala soka koti une année yango wana bango sikoyo ekomi opesa bango kipelekesa estce Shadar président asali awa bimi awa tokoma lelo akokisa 9 mois Shadar aloba ndenge ni Shadar akoloba tosepeli mingi Shadar alobi après Robert Roy aleli na ese kuna masolo eza donc miss musala ezosala makuna donc cela veut dire que l'ex-président Joseph Kabila a sali rentrée politique donc qui veut dire que postuler en 2023 d'après la ligne de matika biloko wana akopostule wa eza neti bazwi mwa kopali batie wana bazofina ye oyebi oyo batiaka bapile moko elela fion soki ozofina ye ganga fion yango wana eloko baosa mpo na peuple congolais tozoyebisa bino Mese Kabila aza président sénateur en vie neti bapesi ye bor wana bainore basepelisi ye salaire ne banda kobima akotikala kozonga na carrière politique te aza distance na politique Mese Shadar tozoyebisa yo tika Mese Kabila avanda ne bien aliaka ne bambala na ye alala ne à l'aise po azalaki nango président Félix azwi mpe asilisi yango azwi solution tika ye soki ozolukile bakanga ye etali yo moko ya bokontinue idps mpe basimba yango te lumbe mwete bo wango mende moto ayebi yango lumbe mwete donc wana biso moko idps soki tobandi yango lisi likolo ya lisi bon baujana wana bazala bapoliticien te bapolicie te baujana wana baformaka bango mpo bazala bafardc ndenge bazalaka na bayebi kaka kobeta masasi koboma sikotala kalite basalilaka baujana baforma bango mpo ntango élection na mboka na biso bakosala élection te babanda désordre sikoyo nzambe acontredire bango sikoyo na kashe oyo baformaka bango bango moko baye kotala soni esali bango président Félix abeta avec machine sans machine élection le 23 décembre Kabila azwaka vertige ntango azwi vertige basango balobi kopi na biso ebebi lamuka balobi mutu ayebi masolo wapi yango wana nani Madi alobaka okende élection te mais à live na 4 jours abinde nino tozokende élection pour comprendre bautaki wapi mpe bazokende wapi président Félix azwi kaka zingi bango abwaki bango donc FCC lamuka basango bazongi omoi te basango basali déclaration babio tozosoutenir gratuité enseignement toseki bango nayebisaki bango
Bon, ezaki façon mutema mabe. Bango nde basalaki mutema mabe dans quartier à Genève. Basango bazaki na kati. Basango bazaki na kati. Au moins te Fayulu, basimisaki touche. Faut comprendre yango ezate. Batinde na coup consonant accueilli. Siko bango bazoloba baza ba témoin na ye. Mais faut pas passer ba résultat, ba passer ite point. Basimisaka monsieur Fayulu touche. Yango wana pe cadre mutema na bango mabe. Bazomona Chilombo abomi bango. Copie ya école ekufi balobi. Oh, t'as une photo bundisa eka. Bameki bamoni kaka papa nyati bango ba alobi bino boyoka te. Soki ba hotel maboy, to pesa bino ba satisfaction. Bango na bazoni na njela. Mabe to soutenir pe marche ya gratuité enseignement. Mais maman, bonne nuit to rozana marche te. Eza makambo na biso. Biso mo to beta déjà mobilisation ya makasi. Donc marche wana tozo senga oya moni ako soutenir pour na marche wana pour na président de la République. Ba polo eleza photo de Korango. Obwaki biso na ba numéro o tozo bwaka nyoso. Na ba chaîne o tozo bwaka yoka soko soutenir biso. Toko beta ba polo moko ya danger ba décoration yo moko olanda ba image mukolo wana. Maman, première fête na Congo pour la gratuité enseignement nano etikala ko salama te. Siko nano salama te to si occasion na bongo. Bongo yokason. Yende akozala liboso. Donc biso nyonso tozana mulongo. Mutabotika na IDPS ezate. Tozana mulongo to la kisa monde. Population président azana population. Soko meki au moyen. Pena moni quand mukolo wana ba vantir réussi. Bon, na opesa bino identité nanga Bitakwira azamuyaka na kati ya IDPS. Muyaka na IDPS naza l'aise, naza pe muyaka o naza fier na IDPS, naza na succès na poto ti awa malgré tozo zela biso nyoso tokota na boulot mais tozu boulot te tozo sala musala chef de l'état ndenge zo senga tozo déjà na kati ya mobilisation mikolo ya koloba kutu te na kati ya IDPS naza en ligue des jeunes na kati ya ligue des jeunes naza national naza mobilisateur donc côté mobilisateur biso toza place naza pe président moko ya président parlementaire de naza muyaka tout fait. Mama Ibwe Katubumu Mbasi Munasuka Betu Bonso Ibwa. Donc bazo senti place bazo comprendre wana bitel. Na tali si bango to yo lobi na tête saka mu eloko muke. Na repesa mot de la fin na ngai. Na kiyaka. Biso leo tozo sepela pona masolo oyo chef de l'état azomemela biso nyonso tozosengaka prière ensemble toza eloko moko pona ko soutenir chef de l'état na batio nyonso azomene na Congo pona nini mboka oyo ekendaka musika nzambe kaka mutu alingi mboka na biso Congo congolais nyonso abanda vivre na kati ya mboka ne à l'aise yango wana tozotika mboka na biso na wa prière place yozali biso nyonso tozala kaka eloko moko mokonzi na biso alakisi biso volonté ne ezaka na RDC na Afrique na monde pe na Grand Lac bozomona basusi na ye aza nango
ezaka mpona bakongole te susi na aza nango mpona bapaya azotalisa bango sikoyo moto bongo soki bosoutenir ye na bapriere bosoutenir ye na bamakanisi bosoutenir ye place bozali donc biso nyonso tofombola ensemble donc lelo oyo ndenge azomema monde ekoma eloko moko biso nyonso tomona yango mpasi te lelo différent ebanda kozala te na baprésident mosusu mpo kala mingi te na idps tobanda kotya école politique ezala awa tobanda kotangisa mpe na baprésident mosusu banda koya awa mpo bazwa qui est idps qui est combattant ntango babanda kozwa yango bazocomprendre sikoyo mais bino bokotangisa baprésident mosusu bokotangisa baprofesseur ya ndenge nini parce que balobi ete udps aussi parti ya bamilice parti ya bato ya désordre comment bokopesa baninga mama biso tokozala parti ya milice ndenge banda kala totikala kosala badésordre to ya bamilice totikala kosimba baarme te tozwi pouvoir na biso na papier oyo etienne alobaka kumu ngai abengaki baoba alobaka un jour idps na pouvoir okomona baatio yango nde ozosala bamilisi biso te bango nde na baparti nyonso baza bamilisi nani oyo pprd nani chaleur aza asimbaka arme biso baparti nini tosimbaka arme te banani oyo baza basanction na libanda mais eza na fcc na idps eta mutu te nanu basala te maboko pembe donc yango wana bake na makambo na bango pembe ebeti mabunda azokomprendre te ekebeta bato nyonso lelo nde nazoyebiso oyebi bapolisi oyo basalaki masolo wana ya kowoma bawewa kobeta bango babali ezaka utangi wewa kisasa eza ya idps te bawewa baza na Congo bazosambisa bango bazosambisa bango na leki kokota na nga na transport ndenge nazoya boye en face ya palais du peuple namoni bazosambisa bango place wana nati bazosambisa bango donc ya koloba ke esengeli botelema mpo na justice na biso ezala bien justice batala te ezaka mpo na député mpo na boye te alongo soki député asali infraction na civil bazongisa ye na nzela ya koloba tozotalisa bazayiba eloko asali bazoloba parti toza milice bazayiba aza attention biso tozala calme na ye te ye mpe soutenir Shadar yango wana toyebisa ye bazayiba yo position oza wapi oza na fcc oto oza mlc po congrès na bino ya mlc bato ya fcc bayaki biso sikoyo na congrès na biso omonaki biso moko tozalaki bato ya idps yo moko ozwaki monokono ya koloba ke josue abimi lelo obengaki félix antoine tshisekedi obengaki josue lelo okomi monoko kilo mais tozoyebisa bino toosepela kaka ndenge basango baosoutenir bino nyonso bawani kozonga mais oyebi masumu ebima alive tala bachaine na bino ekomi ozika mpo na nini tobwaka fire chaque jour nde ezolanda bino mutu nyonso akotelemela Congo na misala nde mabe mpo na Congo akokutana na bakongolais na nzela ata osali yango awa te mais soki kaka congolais azolela okutana na fire ya nzambe. Merci beaucoup, Boudakoura. Merci beaucoup, pas de bonnes choses. J'ai vu porter bien depuis que nous avons parlé de ça. Merci vraiment. Nayoka sur le best. C'est pas le plus bien battu ça. Pas de ce que vous avez beaucoup de vraiment beaucoup de nayoka sur le best. On reçoit à la